Le quoi nga za zoba na kinda ba fete na ba on a kinda pe ofilete na pesi quelque chose na ndoke susu uyini mutu mtu asa anniversaire na 40 ans ce qu'on a fêté babilo comment bo sala bien te ninga sala lo mo tango invité yo à considérer yo. Barcelone TV vas-y papa papa maman petit don a pas professeur. Moteming bandeko balandi ya Naomi Barcelone TV ya boss de boss Naomi Barcelone et pona ninte na RK Muchanga Champions League babi papa Silim papa Lox dans l'équipe a tout na Lox na soin et merci na nengo da brancher scotché ya Hollanda émission na mino kitoko invité face à la Lou e kumba marabongo na la Lou maleba la bière autrement dit monsieur Flamingo et merci na confiance na fidélité au bopesa moi na bino la Lou la bière. Ah, so la ranabino et merci beaucoup. Ya abonné na biso tout, to continuer toujours ko s'abonner massivement na Naomi Barcelone TV et na deuxième chaîne na biso Barcelone Star TV. Voilà la chaîne na biso et puis vous consommer ma théâtre zawana. Quant à moi, j'ai dit déjà merci na mon boss RK Muchanga et bon séjour na mon boss papa vie de loin ya Charlie Nongi mobile Justine Mata mon président bambote no yangwana et bambote belé na Dorcas Ngemi na kati ya États-Unis Dorcas Ngemi l'américaine babi mwasi ya chocolat la babi la taille la taille de longue taille de longue taille bambote no yangwana mama titi kifuani li passe ya maman Mimi Swami la Suarez peselanga papa Blaise Dede Makiadi mobala bata mama titi kifuani bambote na bino yangwana et bambote na Jivachin Toya le père de jumeaux Yayope Yangwana et Babi Mama Judith La Rose, Babi couple Christopher Kanyoka, Fondation Christos Fondation, Bazana Pona Koyede Batu, et puis Mama Fadi Lumwa Munakati États-Unis, Bambo Teno Yangwana et Lelo Toza Wapi, Toza na Bandal, Molar, na veni ma Peso, Tozongeli Lissou Marie-Jeanne Bololé, Tozongeli Lissou Star Marie-Jeanne Bololé, pour trop c'est trop, et Belé à Kolobezali. Babi ebele ya kolobezali bolobi trop bobi lalou lukela biso Marie-Jeanne poto moni Marie-Jeanne a fêté sa munene batu baye ba mieli ba lié mais babilongi mususu bayete qu'est-ce qui se passe pour Marie-Jeanne à social ayaka na ba fête sa bato ayaka na maramba bato mais na oya ye batu bayete qu'est-ce qui se passe yanto baki torotika boete Kita to luka Marie-Jeanne il faut allo bana kingakati awa po eza kingakati donc merci déjà na ndenge boza branché de scotché et puis merci na caméraman Kumalo merci na ba image kitoko ozo biso déjà pour ça na sikoyo na kota déjà pas Marie-Jeanne Bololé po na lelo na roloba lelo toko loba photo loba trop c'est trop pour ça déjà na luka na Marie-Jeanne awa Nayaka nanga déjà yamba liboso te nayaka déjà ba Marie-Jeanne Bololé pusana nde na baki lelo to so la moi trop na Marie-Jeanne Bololé babi star na biso ba maître Blaise Bekwa coach olympique ba marambo na oloba ba bela dinganga la patrona babi moi so azaki toko tina kati ai marambo na oloba donc tozawa Toza Léo to lukande Marie-Jeanne Bololé to yenem to soleni lona kingakati ya lelo et donc voilà babi to komi ponda kone citoyen na biso to yebi yango vraiment malamu to profiter de lukaye Marie-Jeanne ouais donc Léo to pas Marie-Jeanne awa to solande lona Marie-Jeanne Bololé Coco je peux. Wow! Yadei! On est télé surprise. Ah mais oui, ça doit être une surprise yadei. Quand on va monter faux caméra. Ah mais ngana rabongo eza kingakati. Bande weta no, bindila no Marie-Jeanne ninga. C'est quoi ça? En tout cas. Yadei. Tokota.
En tout cas, tu as biso déjà. Natika pena ma papa ndeka ezalaka. Voilà, merci na kumalo na caméra na ba image ya kitoko no mais ça na toujours kozwa biso et merci beaucoup déjà na ba abonné nyos tu ya Naomi Barcelone TV et puis na Barcelone Star TV na confiance na fidélité au bopesa moi on a bino la bière autrement dit mais c'est Flamingo ba bi référence à ba Flamingo tu ya qui ça c'est ngai et merci beaucoup na Francine mère doublée na kata Toulouse babi moi ça kitoko makasi utaliwa na place wakakolate kubanda na misuti na munoko yagu et tout ça déjà na Marie-Jeanne Bololé waza invité na biso na kingakati ya lelo merci na présence et puis merci na assistance na Josie Yaker babi moi Simoro ana miso Gillette dans ce hôtel yakotara partout même poste yakotara bongoti donc Josie Yaker babi non moi ça kitoko moi ça pembe et déjà Marie-Jeanne bonsoir. Bonsoir Lalou Maleba. Vous êtes faible vous comprendre. Ah mais oui ba yebi na bango Marie-Jeanne ninga vivra na ye et Marie-Jeanne toye kotala yo et déjà santé ça va kitoko pelengi. Bande ko batala yo babone na biso ya Naomi Barcelone TV et surtout ba fanatiko balingara yo mingi avato banda okolo bana bon elo moko. Oh merci beaucoup babone à Barcelone Naomi Barcelone Télévision. Vous continuez toujours à s'abonner pour biso tozalande awa. Boy bango elo mo batu botuna abiso. Même moninga na 2-3 films te boy baki ba chaîne zakande ya biso. Ezalande ya biso. Pour copier ko arriver msu Barcelone benga inga na za empêchement msu mutu mo ba komi film pas Barcelone a bengi mena zupeta ya retourner te. Mais boy baki chaîne eza ya biso yango faut bo s'abonner ka massivement eza ba contribution na bino pour na biso. Donc kitoko wapi. Na yebi ke bozala na biso elongo pour tout monde ba commentaire ba suggestion donc ba coup de chapeau pour na bino. Et voilà, bah coup de chapeau déjà. Marie-Jeanne, soyez la bienvenue déjà na Kingakati. Émission Kingakati, puis Kingakati. Kingakati na biso. Donc c'est que bah initiative plus y en a 4 souka bah initiative plus. On a pensé déjà na maman Olive Lembe, maman ni maman. Babi maman Olive Lembe Kabila, babi OLK initiative plus. Babi continue toujours na moté maman lamu ya Rosunga. Ils ont ça là vraiment bien déjà. Te font déjà émission na biso. Tu auras déjà photo à Marie-Jeanne, tout est dans la page Nabiso, la question Isoya, départ et d'autres. Et surtout, Babi, YouTube, Bézard, Oningana. Événement, actualité, Izali, autre, sur les belés. Donc, déjà, Marie-Jeanne, tu as déjà dans Token de Sikoyo. Babi, Marie-Jeanne, a sali anniversaire, il y a Makasi. Dans la première question, message donc message est tellement ébélé au tindagi na page na biso mais na resélectionner pour TV Zatan c'est au bito zoanions tout en tout cas et kokate mais dis-moi où est intéressant et on te retourne à Marie-Jeanne to banda na biso na déjà na ba question. Bonjour Marie-Jeanne, je vous aime beaucoup balingaro mingi. Et bonjour Lalou, tuna pesa Marie-Jeanne Mbote, oui Marie-Jeanne Mbote on la tindelio. Et bonjour Lalou, et moi c'est Coraline Kiambi. Oh Coraline Kiambi depuis Paris. Tuna Marie-Jeanne a fêté. OK voilà. Bah peut-être Tuna Marie-Jeanne, on a Coraline Kiambi mdatunio. Abi Marie-Jeanne a fêté à l'obi 40 ans d'âge, mais na batumsusu babi Marie-Jeanne a aussi c'est 48 ans d'âge. Est-ce que na place wana Marie-Jeanne okoyi kolimbolela na ba fanatique ba otala yo? Na mona ina page yango bakomi ngakuna mona ite me mama Kati Pongo Pongo atindela kinga atindela nga image wana donc mama ya Chinongomba alobi Marie-Jeanne tala yo okomi mukolo na ngai ya ngabi bon mama Kati atindela nga vina ngape azana nini na mboko na Kampala Detumark bazana énergie likunde na Mariam likunde donc atindela ngabi nini oh non balobi yo 48 ans d'âge ngabi OK to comme sango kaka parce que dans 8 ans non c'est pas beaucoup pour 40 ans 4 plus 8 donc merci mais batika sko babiloko wana mo ezala bien te
ezala bien te oh 48 ans par rapport à ni on a oluka nde mama Kati na lakisa yo oh Aïda Bengi que nasi omoni mama Kati pongo message atindelinga bakomi joyeux anniversaire na ete so mwana natanga groupe yango eza te mwana tanga page yango eza te donc eza passe les news des stars bango baza wana mpona komatisa donc vi na biso zoro mystique vi na biso zwa epe amokolo makasi me babilo asalaka bon ce n'est que normal biso tokoboya yango te mpo vie zoro azala wana ana besoin na biso donc eza nango baimo eza nango blague bon mais nango 40 parce que lobaki yango yo moko dévoilaki yango 40 ans mais nalobi sinon on fêtait 38 ans que le 40 points sinon 40 points siko sinon siko fait sinon ko fêter munene fona za na chiffre nanga normal tu comprends fona za na chiffre nanga normal pour na sala na célébrer fête moi makasi na fêter le sous fête aboto na ko ça 20 ans na fêter le sous fête abo bando na famille bayibi de tika na fêter kan suna baninga boye mani ni dona kana ipenza ni o anniversaire nanga penza 40e année fona fêter bongo merci mais na ba commentaire musu to moni car place wana ya page wana babi jamais Marie-Jeanne Rosa la mbula mona Irsil Pechanga babi Marie-Jeanne mkola Irsil Pechanga 40 ans yesu 40 ans ngana ebite bo skongo na ibandeni babota biso pe mama ote siko jamais siko ndeni na comprendre na za mukolo entre biso babi oza mukola Pechanga parce que Pechanga Rosa la ba 40 ans mais Rosa na ba 40 ans te bon na ibandeni kasi na ibandeni bango bapesaka ba opesa donc wana ezo engagé ka bango ponga kuti nebi age aussi te kando lobile londe na yebi na yeba kina za age mona sugar bon mutonga na yebi na za age mo sugar na ba commentaire bato bakomaka mais to lobi te que c'est nous Pechanga na age wana mais bato ka bakomaka nde to tuni par rapport à commentaire on comprend donc voilà na bandeko tout bozo koma bon en tout cas botika ça la bien te et puis Coraline Kiambi déjà aujourd'hui réponse à ta question na yo Marie-Jeanne Boula na théâtre à age moni na shoga parce que Christian Shoga be jouer à musée président Bogar yé pas na ba age wana to évoluer na biso Marie-Jeanne mais question que tu pas na ngamoko babi Marie-Jeanne na présenter moi na yé et na âge où Marie-Jeanne a commis non pourquoi Rosa na moi na moko. Bon merci beaucoup Lalo Maleba pour la question. Que za na moi na moko ezaki ezayo moko. Ngamo suna lingi pour suna linga na kwa za na ba peut 4 à 5. Voilà. Bon na mona iki na boti mwana hors mariage. Ton na eko bota mwana nga na koma imayele. Bon suna biki na koma imayele l'accité que na longola zim na longola pe bazim. Voilà. Mais na mona que non na vanda non na ba ko se contrôler. En tout cas na longola penza. Na vanda bino batang mso bota na mbali mo boboti mwana papa non esimbate tango vanda pe na boti mwana mwasi et puis nga mota na eko ko prendre conscience vraiment mona que na vanda nanga la vie continue le quoi pe na zina nga libala te ce qu'on osani tamsu libala ya na 40 ans wana sko ya nzambe ndi mutayibi sko mamba onde ezotambola. Voilà. Toko forcer nature. Moi si faut bala. Mais so nzambe pe po nyoso za omoninga lo bani nyoso no ba onka za nzambe. Nzambe so be obala. Atoko mina age ni. Na mona bata ba 40 ans, 45 ans, 50 ans. Babala pe. Nakenda musika tengamo en face na biso mama ngoi. Ayeko gagner vie na 50 ans. Asisi da ko bota ba ne nyoso. Vous comprenez? Donc voilà. Namoni papa Geda zo benganga donc papa kuluta mwana Emmanuel Uzitu na pesi mbote. Donc yé pendande likonza famille. Yé vraiment déployer kine moko zo kotala mwana to sola na de temps à temps. Comme suku basolana tango etala mwana na tongo
bas vie nanga beda ifuma bengi basoli na ye parce que baba na côté moko vie nanga beda mona lac Moro bango bana itaga basola ki donc kenda kitoko ba lingwala donc voilà. Ça moi na po karaté puis ménopause ya bala boye avant ménopause et langa na bota déjà ba mbale na te nazo bota donc na promettre bango et puis tant na jazim langa bo lobate oh bino bo misa loba sona ozongo ka ana kishasa sona ozongo na mboka te bolo bate po bino bozala bongo mutu abala botie commentaire mabe abala te botie commentaire mabe abota bolobi akoma na zemi bo mwende tanga data lelo et puis mission on bato balinga ko copier ko bomba lokoza na YouTube ebunga te bukanga data lelo toza sur le 19 le 19 octobre au mona kasuna comme na moisième nanga pona retourner pe kasuna na kin na retourner ka na zemi nanga bando lo bakaka Marie-Jeanne na ebite so ba lo banini mais boye ba on a promettre bino nazo zwa zeme et puis nakobota akozala pe na nationalité. Oh ah bon c'est papa libanda c'est papa na oda libanda congolaise. Ah OK. Nationalité congolaise. Ah bon? Ya bongo te ya de ingo mama na madebo. Ya de ingo. Obiki ba merci Belena Yawe Mabanza. Yawe Mabanza direct Istanbul. Obi chaussure na lataki wana. Zaki Yawe Mabanza garçon. Atindelinga ba veste 2 fois zeko kangati zaka mike. Moko la fille nika zokango. Mususu abana na pesa mutu moko pour ne pas citer les noms. Siko na ozela mususu atindelanga ya ona mona la tango jour anniversaire ya Mbilabel o Yawe Mabanza otinda pour vinanga les grands producteurs les producteurs papa Gracien atinga penza na contact na bateau bazana organisation kuna invitation nanga je crois demain ou après demain bazo benganga pour na 40e anniversaire ya 40 ans ya carrière voilà. Ouais ya maman Mbilabel donc merci les producteurs Gracien pour la considération. Donc voilà, Yawe Mabanza garçon noir, Zalaka Bondengo Zala Bongo. Merci beaucoup pour aux jeunes mains, aux amoureux Makukaba. C'est pas donné à tout le monde. Vraiment. Surtout na ba circuit wana des gens peuvent en profiter na pesa mbote na Yawe Mabanza garçon noir babi mutu arane lambe belé. Circuit tezara circuit bongo muta lata koleka Yawe Mabanza zate garçon muta leta ba artiste Yawe Mabanza en tout cas ça te dans Istanbul mobimba ndimama déjà pas de la biso poto lata déjà mais en tout cas mon asso collé yo mon ma c'est pas mutu boy c'est pege pas mutu so pesa boy donc merci beaucoup muta batu Yawe Mabanza na peso ba mbote na bosa na pete bala mwindo couleur na ngaya na bosa na pete na Linac artiste avimba kisoko makasi Linac artiste en direct ya Turquie Linac artiste ba mbote no yangwana babi Pierre Petit Fifi Miel pe Fifi Miel na kata Turquie babi toujours artiste babi leki wata mama vie ya Fifi Miel ba mbote no yangwana ebele et tout évoluer na biso Marie-Jeanne. Et Marie-Jeanne Bololé, na deuxième question na biso parce que ngakati et ça la maraka boy. Ça na maraka boy deuxième question toi maman Fadi Lumwamu. Ya rappelé aux États-Unis à la boutique d'habillement la mère de l'Éternel na Brazzaville. Abila lui ça Marie-Jeanne voilà maman Fadi mon maman Fadi kombo yango. Abi la lui ça Marie-Jeanne alingake mingi a incarna vraiment ba rôle ba maman ba mongo kitoko. Mais tout na Marie-Jeanne, pourquoi choix à Marie-Jeanne est acquis transparent pour Marie-Jeanne Aza mère d'un enfant comment bon tu sais qu'à d'un enfant pour François on a faut luka ba ada ilunga ba français biso de bricola kande zalaka pour tenir c'est vraiment rigueur babi Marie-Jeanne Aza maman Yabana oazo éduquer pe masse mais comment choix na ye ils la transparent c'est qui ba fi ba salaka
Bah vie tout ça là c'est trop dur. Mais là t'es transparent. Tout là t'es qui transparent mais tout là t'es qu'on a bas sous-vêtements. Tu comprends? Tout là t'es na bas cycliste. Cycliste c'est le mot qu'on a t'as no pe polo t'es qu'est tu tambour nango. Ouais t'as no cycliste donc tambour nango. Bah mon inde le cas qui chose qui m'a bé bah l'inga ba finga. Donc ezaki m'a bé mais ça y est transparent mikolo to ko t'ana ba moy. Ebimi ebele zala na zandu na ba boutique na ba ballon ebimi tellement ebele esenga epeto bimi sango pour tout monde na fête pour tout monde na ba soirée belé nga siko na mona kike na kota na transparent siko na moni ndenge pe bato bayeli baye bien wapi kitoko makasi mutayaki na transparent na singa za epete mutaki na transparent na sous-vêtement ka boyo non o mutala ta ka décaler non bataille transparent mais te moderniser kango et ça là est bien parce que toi ba responsable yabi ke koleka wana to na ba yana biso ba pasteur lo ko ba ya Félicien yo komote ma maman Nicole Bishisha donc so maman Nicole Bishisha mona ki pena ke nzoto nangeza ipolele alinga ka ibisanga mais atali c'est bon. Voilà, ba pasteur Placide bazawana osomona ba papa Patrice Ngoi Musoko bazawana to moderniser kango tema to ka ba artiste to moderniser ki to mona pe belo basala kutu ba s'exposer kutu mais biso to lata ki on ndenga bien les ak na ka registre teni kaka bazo on ndenge wana te bozo on ndenga mabete to sala ki ndumba te to sala ba ikobo wana te to tambola pe nuit na banzela te to lata mon okutinga ndako mon dina zati kitoko naza kutu ya ola nanga pona bimité bon voilà voilà Marie-Jeanne Bololé tozala Marie-Jeanne Bololé ana kingakati babi tokindana ka boye Marie-Jeanne Bololé mutabatu j'imagine toi les pères des jumeaux nabi kozolanda biso les pères des jumeaux para français bambotino ebele et bambote belé na César Mwema na kati États-Unis bambote ngona César Mwema et la loué au salaire rende to sola kiango pesa la biso qui soko makiasi et déjà na procédé déjà na troisième question pour Isaac Ngakati babi mozindo sikonde ikoti sikonde makambu place makambu nde sima ikofanda wa donc makambu vraiment awa nzambi na bote ninga kigerde ngaye biso voilà question où t'es pas Taylor la Metiola Taylor la Metiola abi nanga lalu tunelanga question una Marie-Jeanne abi Marie-Jeanne asali fête sa monene félicitations déjà ba pesio ba lié ba meli mais Marie-Jeanne a kana souci ya batu et puis na makamba batu Marie-Jeanne assistaka corps âme financièrement mais on est na Marie-Jeanne on est bataka à côté tu éviter soit au Santarango pe yomoko bon omoninga d'abord naza femme de chance bosona ndai comme benga fille de chance na comment déjà femme de chance na vie nanga maman Emily Mbole bambote bien États-Unis maman ba Francie maman banebele maman ba américain quoi naza vraiment femme de chance yango mona makamso kenda bongo au moins anniversaire nanga ezana batumsu benga ba yosala mabe ba ekite na itu so comprendre na comprendre auto dévoiler bango au moins en exclusivité en exclusivité to décortiquer awa to loba peu comme trop c'est trop voilà anniversaire nanga na lobi te ke bato nyonso ba ki ba mitama bino na lobi mutu walinga yo sana mabe ekite pona mbula wana ya mpeshaki yo moni eza mambo ebele fo to kumisa ka nzambe na yebi tinga sala anniversaire nanga mbo nanga za bato nanga ba contribuer mama nani mama Cornelia motema papa Cornelie
bakolo tobongisa meya mama Natasha Nsingi baze belé ba Beverly Njozi ba Trésor Mbambi na Dallas na Dallas ah ouais ba donc ba tout est belé ba bino Marie-Jeanne Zoane fils kata muki oyo baninga ba contribuer pour na fête ngana zwa kambongo na liango pona na mutapasi sikoyo yo vandino ka sepelite pour Marie-Jeanne a fête anniversaire muzandoki ngakinda ba anniversaire baninga na obina nazo savourer ne sengo nyonso pour nazala bongo na zipe mbongo na pesaka pour exemple na baninga bebe ba pesa na bango te bayaka baleba mele ba pesa te to yebi bango tanga ba kombo na bino awa la kinga katsawa ba pesa pété muninga dépenser ne fils kata ata $10 ka ba pesa ka pété ba yepe bazo sape ba délire zo mona menga na pesa ka faut ça la bongo mais muta sepe na ikate pour nga sala anniversaire mais le ko nga na mona nzambe na mona male vula comprendre mbule beti nga vanda kine sabino bana membre na vanda vraiment nazo lelanga bi biloko masanga sko mbula boto sandeni nzamba azo kale mutu mo pa komati zo comprendre yo mutwana lelo yo linga kino yano kapo yo sala mabe me tala siko ngande na za siko mone laka nzamba empêcher kaka sali mbule betaka po yate mais déjà c'est mon ninga za mutu na kota pa prophète na kota pa prophète te bikota kota na ki na ta pa prophète mama prophétesse na za nangote na kota aka mon âme mais au moins ngande na vandi na mona pe mina wenzet ba prophète ba le kaka mutu so ba kilo maluba likolo nga so ba pressé na zo ata 1000 francs na boaki le mosala nzambe ta 2000 na pesi ba prier pour nanga mutu su mona ka ba prophétiser pour nanga donc ça là nga passe parce que 4 personnes baloba nangelo moko mais nga la kumisi nzambe ça te que ba négliger pour premièrement na mbule betake vous comprenez mbule betaki to yebi kina onde za la ba kwa mususu eza pena ba ninge bele ba vana ba milliers mususu so mbule beti ba dindi eza mutu mususu plus avandi do so mbule beti akobima te pona kuluna nga na comprendre ba mais na esi bino ka pour votre information mutu moko ya mabe nga osanga mabe na fete aya kitalanga zala aya kite ndenga zaki na zaki bien blindé mais kila yesu déjà zipainga basala nzambe ba bondela iponanga donc na ngana mone pe wana mais nzamba lingaite babimise na mpoasa mais il y aura un jour un bon jour 99 jours mais journée moko ya nzambe akolakisa mutu alingaka osala ba artiste mabe na bongo non peta kingaka ti Marie-Jeanne mutu alesa kwa zate mutu afutela ko palais si mutu alesa nga zate mais il faut te bako ngasko na samba ni banguna bakufa te bamona mais to sabiso so musala moko tamso le kinga nzonzi tamso le kinga na bafani tamso le kinga na makambo mais onyonga kaka pourquoi c'est la vie, ainsi va la vie donc voilà. Donc voilà, ainsi va la vie. Boto yo ka Marie-Jeanne ngaye ozaki ngakati ba échappa ngati to beta masolo awa ndina epsa bino lelo to décortiquer to limba ba comportement au théâtre. Et n'a qu'une déjà na quatrième question pour nous clôturer qu'à la sixième question. Kinga katalelo qui soko makiasien. Et question na biso ya quatrième et outil et pas ya maître Blaise Bekwa coach olympique. Abilalou na préservé Marie-Jeanne na musala na e ba préservé maître Blaise Bekwa. Tuna la so Marie-Jeanne Lalou. Tomonaki Marie-Jeanne Bololé na fête ya anniversaire ya mwana coquette sasa. Marie-Jeanne ya abini akomya kutu retard. Ba monaki yo po ekota elekaki na chaîne na biso. Oye po pesipe cadeau na yo na mwana yo olingaka mingi bébé Gloria. Mais chose grave Lalou, totali batu tout baye mais tomoni coquette té na anniversaire à Marie-Jeanne. Est-ce que Marie-Jeanne a pesaki coquette invitation te
bien bayokanaka te ou bien ndenge nini mwana question tu maître Blaise B quoi yemta tourni bongo po atala rapina bino trop alinga rapé bino trop. Merci beaucoup maître Blaise B quoi ce qui coquette qui te zaka pour nambula pour raison moni to photo comprendre makam susu po mukilo eza nango kaka na ba question ne goya le quoi coquette mwana été bolo ba susu mimika bongo pe li passa no ba tout ba surtout ba leli trop ngana ba commentaire ngana ba question utili banda babi la lutte ozela ki to mona li passa ya Marie-Jeanne Bololé parce que omoni mimika bongo omoni Marie-Jeanne Bololé omoni Marie-Jeanne Bololé omoni mimika bongo mais tu comprenais est-ce que Marie-Jeanne a pesa ki mimika bongo invitation te pour ça ki mimi ba ya mima ya kité coquette ça ya kité princesse Ilou ça ya kité ba veno pa mibali ba master no pa mibali ondri ba ya kité est-ce que Marie-Jeanne ozo sola bien te na mile ya art bien bozo yo kanate bien ndengeni. En tout cas, cela bien parce que bon, moi, ça va ça témoignage nanga, témoignage vivante, zani, témoignage vivante, témoignage vivant, ça dépend de l'air. Ça dépend de l'air que vous. Bino bon tous les cas. Oza kingakati, ça dit kingakati. Tu as la ndenge na solo kinda nango. Donc voilà, biso ba Raphaël ité. Olinga bongo te. Bisous de Raphaël. Bon, ça va dictionnaire. Trop français. Voilà. Bisous moi lingala moi. Bon, Naïf Sabine, bon, toutefois, normalement, batuba, il faut baloba. Surtout pour la coquette na mimi. Il faut baloba. Et déranger qui opé. T'es nga moko déranger nga. Vois même. T'es on a mutu. Bon, on a bombé la coquette, on a bombé la mimi. Non, on a bombé te. Vous comprenez? Même si Barcelone a quitté, on a bombé l'été. Coquette na mimi ko na bango te sala qui vraiment trop. Na lekino princesse Ilous. Na princesse. Est-ce que na yeba ki excusez Marie-Jeanne Tozala na fête ya princesse Ilous. Na butu. Tasko nikinga si akuta yebi voilà. Ça la surprise anniversaire année oyo. Oui, nikinga. Barcelone a Barcelone princesse a benga kutu kaka le même jour les après-midi kutu yaya nanga kuna fêter le loté bon nikinga sia basenga surprise so ko yana lemba na kinda kutu kuinza te na sala tu na kinda to kutana ba masoko yopo zalaka zala na yo na ti na moni moyo kutu ozonga te ozonga 5 heures donc voilà mais na solo na princesse senga bino yaya na opeso cadeau mais biso kuweza la quitter le temps pe na takanga mama mwasi na yemo akumba voiture ne yemoko na kumba na zana beleke bon raison princesse apesinga ngwana osani na oteni bato regarder mabende so masange tulaki bilo tulaki mais quoi ba boyaki pe bozaki belé pour na mbula ndima était nombre de personnes au bozala wana ndima était bozala mais bato bazaki belé masanga pe mela meti 6 heures ndi loko ya mutu yeza ponanga. Donc na bambo musuna zaina wana maboko ke sino mwe masange sili na bakisa na zonga inango omwe kisungi na makamususu pona zaina mwambongo mwe loko ezalaki ponga na mutabato mais musala po omoni traka ba Morette Mbela bazawana mwasa papa Jean Mbela ba Dorcas bazawana ni États-Unis. Aux États-Unis, batinda $50 terre. Les États-Unis, batinda $70, $80. Batinda plus. Dorcas Ngemi, moi ça choco États-Unis. Bon, on a tout cas, bon, habité. Mais nga mona bon batinda ba 50 te, ba 70 te, bango babandaka 100 mata. C'est comme loko ezalaki. Pour na yebi ke soki ba adailunga zana esenga ba whisky. Ba whisky pe ezalaki. Mona na surprise anine. Agene mino ba pelisi yango solo mari a pelisi agene wane peli moto agene akutu batwa baika tagene na mela bazuzu ba na mona kande batwa mona ba bidon ya bagene po ezaki 5 litres mais ba tete na ba bidon ba mai wana ba kenango ngesala ngasko bien ozomona na beke bato so ba yewana il faut ba mela pour sa 40e anniversaire il faut bato ba mela biloko pe zonga ki oyebi
bato mosusu bazwaki babiloko bazongi nango biloko kutu kake nde batumbaki ka ngombe wana na bapapier bato bazwi bakaboyi kabaki nango nga kuna senga fallait événement ngo kapa ba cameraman musu bazalaki na bazalaki teti balé wana fallait bazwango tina suka fallait bazwango matina suka image yango mais bon ça bato su bino bakende bato yo kende kutongo te basana bakende yo kutu tozali na ba 5 ba 6 na ba marina là-bas donc basana bakende ba 3 heures bakende ba 3 heures siko na opekisa ka lekechu akomi ko yiba bato na ba fête lekechunga moi lekechu na lobby no face à face na olba on télévision lekechu akomi c'est komi 3 heures komo benda bato po bakende kuna oh babenda bato so masangeza te biloko eza masangeza yo benda bato ndeni lekechu siko mikolo komo sa bongo nesi boloko na préparer anniversaire mwana nga en tout cas tout sur lekechu sali bongo et simba te sur lekechu sali bongo na ese na okanga no porte sikona bandeko tu bayaki te Marie-Jeanne est-ce que ozala suna na posa robingisa bango yamoni kosekeza bolingo te mutu subo koseka po netinga ndenga pe na zalaka moinga kote na vanda na awa na mapezo naza vraiment na bandal mais côté ya loyenge te loyenge ne za na moi lero lokwa to kompo kwa boy et comme aussi là tout ça peut côté ba fazer bazalaka ba kulu na pe bazala mais en tout cas suna biki na okinde feta muninga soki za inga eke mbule beta kinanga na kende en tout cas sans blague ba bibar sa pika rapina ba ne mayaki ba karinya mado ba rapina ba mayaki osoma karinya mado pe place za ngingi wana ba kulu na pe mais ça l'effort aye bato mususu bapesi ba raison na ndimika oba balobi mais na mutema na nyongi nga na mungala na obomba ya mutu te en tout cas na nyongi bapesi ba raison na minso sani ba ote non il fallait ya kakaponi non na ko obligé mutu te ba oba yaki ba le ba meli ba kina sango moni on petit na internet ba ope ba yaki te merci menga zong sa mabe na mabete na kinda pe fete batuka pona olia komelate pona kinda fete na zamo loko na poche peut-être ça fete pour mona to kina sope quelque part au sombi pe on comprend kana mo mukemi ki otozo wana mais est-ce que bien tena opesa conseil na ba mi connaissance nyoso surtout ba collègue de service o bolingaka tamsusu bozwa ki raison mbula eza vraiment kitoko te mais ça ba msusu nisi ma viokele pendant piringa aza pembe na fête wana mayete na nyonga o comprendre papa ma viokele pa yakite ma viokele ma semble wana baninga na nga théâtre donc ba maswako ma viokele ce sont mes amis ya mibali o comprendre maswako azaki na ce comme ma viokele yete oh nga place à Nicolas Mokonzi place ba sanga maquillage face à face boy au mona kisi face à face boy na ma viokele ma yete abengi pete aho s'excuser pour moninga tokisa bagag na nyonga ki makasi mena tiki na osani lokwa nga za zuba na kinda ba fete na baona kinda pe ofelete na pesi quelque chose na ndoke susu vous comprenez na ndoke susu ngapi na bato na ba pesa conseil nazawana nazana ba Lela Veste Champs-Élysées nazana ba Janine Bolua ba Kati Boto mama Cece ba Nadège Bokwala motema papa Pitunzolani bazana ba pesa ba conseil no Marie-Jeanne so moni boseke ulinga bato balingi ote fokeba poza mtu mswa lingi oboy netinga belle va pesa nga $100 asinga Marie-Jeanne na koyiko ya unepa abi apesa nga $100 nzamba omona ngabi na programme oboy na koyiko ya upa mais suna yi Marie-Jeanne na ba cadeau na bona mona ngabi o mona opesa su double to seki na biso to zana ba Marina Titongo ezamba tumsuna pesi ku invitation te ba yeki na bango. Donc, muta kufite, faites l'équipe bien, muta belité. Mais ça, bon, sous bayaki, ton gars, tu as pas problème na fête. Donc, gloire au Seigneur. Donc, voilà, gloire au Seigneur. N'est qu'à Marie-Jeanne Otoloba, Babi, to idanaka. Oyini mutu, mutu. À ça, anniversaire, il y a 40 ans. Ce qu'on a fêté, ce qu'on a fêté, on a fêté, hein. Vous comprenez?
donc mais eza ka pasi faut baka nani ozana ye nani ozolia nani ozomela na ye mais le quoi tu as mis sur minute toi quand on mi balé ce que to sanini Nicolas Mokonzi die milongo et voilà bi to linganaka ba comportement oyo ya mabe tozo lingati na musana biso tozo boya nde ba olo ba zo boya donc là moninga sela ko bolamu yo pe luka ozong sa sincère ya bien na moninga po ya ngonde vie kupso to lo ba ngona théâtre to mona na trop koleka voir même ba famille na biso oui tout le monde a trop koleka famille même maman Emily Embole alobaki likambango même vient nga fumu roi Salomo si tu as le vélo original na Manchester alobaki ah mais bino chaque fois ça kana tournage beaucoup na minga biso to mesana trop parce que na bande ko nga na ko sala 2-3 mois peut-être mon été mais na bino to kutana du jour au jour à moins que soyo za na programme susunga na za na programme onate mais en tout cas to kutana ka so na kutana yo te c'est que artiste msusu na kutana ye voilà mais sikoyo babiloko mo bosala bien te ninga salelo mo tango invité yo à considérer yo ozomona eza batu msuku tu ti jour ba obenganga Marie-Jeanne oh pesanga kuta benga Marie-Jeanne en tout cas mbulo elingini na biso ko Marie-Jeanne mbulo elingini ba msuku tu eza mana ndenga normalité abina lalika mumke na leka be pungna tabu ine nzambi na ngai basala tek na sai maquillage donc oui parce que ti ba sa maquillage nga il la obenganga asa Marie-Jeanne mbulo elingini nango ngai mwana mama mo ete nazo doka te za calme aussi la nango et bon so mona ala ça ebele ba se préparer pour ba fête ça peut maquillage mais des aka olali mo muke eleki nisi ba benga inga ba obenganga mais ba msuta msuba oyanga ku ba obenganga te ozomona mais ba msuba obenga benga macha za aka mbule esila nango mo mona msuba biro ba bengi te bon ezanga na ozona nda bete msuta msuba zakine soki wape ngobo ikangie msupe bon ndeka na expliquer wana nesikowe ayaki tango amoni ke fete ba ina tembule banza zongi mbangu poye paza pembeni amoni porte ne babujaki nde sala yake azonga sute poye mtainga zo yanga ko ba image nyoso tina suka nde to yokanaki ozoma to soyene kutile longa bino j'ai pas aimé ozomona donc voilà mais toza bandiko ko swana mutu moko na rankina te ko swana te passer patoko tout temps amonenga na tournage akimi abimba mai mono zo ya awa nzambe ozomona abi asenga ba pardon Marie-Jeanne limbisa heureusement que tu dîner azaki wana na Micho Bozo pona ngaki yende mutu agrémenter ce que soirée wana ozomona heureusement kaka toza ataba ba tolingana te mais tolinganaka bolingo ezali po Micho ayaki kutu ngale to sola été bandi mamoko animer soirée de cela nga bien moko nelo basaki na shoga wana moi que cela nga bien ozomona surprise moko oh Marie-Jeanne azo banga po papa yo boya Marie-Jeanne pamba po Marie-Jeanne na mibali ya bende boya ngati mais fa boya ngapa mwana sina kosaka okampa ya mwana sina kosaka to solande mususu me ozomona donc za bongo esala nga bien et puis Jini mona lemba pe mazala yo wana donc kitoko makasi esala nga bien vraiment balobi agence ya moko G6 service utindi mbongo pa correspondant na jobu basombe eloko nyonso lingi batindeli yo soki po moni osana ndeko aza soki na kabeya ka mwanga na kati kuna wana possibilité otinde mbongo te obetika G6 service boko solo la bana numéro nyonso ba raison nyonso wana kini awa bango ba otinda yo tindika mbongo na yo bango batindeli ndeko no azana kabeya ka mwanga na bamboka wana ya makasi wana ya ba maître Simo kabeya wana bamboka ba vinanga MC Changala donc mbongo kokende na agence ka moko G6 service donc voilà voilà merci beaucoup babi tozo évoluer na Marie-Jeanne Bololé yende invité na biso na kinga kati ya lelo e bambote na nde totor ba Nathalie Babi la sublime Nathalie Babi wana ba camarade ya boss baza ba boss et Joël Kena patu mali malgré bozo ki pe na binonga te et biso to sara musala ba bela dinganga la patron na ndeka to solai na yo
yango maramsezo kokisama bela dinganga mingi bela dinganga fungano to solo la fona sola penza na bela dinganga na ebike toza bato mokili mabezala nango mais faut to kansaka mwa bolamu ata mokeo muninga salio to luka te to suma bekoti to bebisaka makambo nyonso non la vie continue non to kufite bela dinganga na lelaki kaka en tout cas bela dinganga de moi na lelaki makasi et puis na continuer ko lela parce que elo kwane ko kai ko za bongo te bela dinganga na lelaki makasi bela dinganga en tout cas luka kimi na moto nyonso petola maliboso na nyawe yeba ke tribunal nzambe ekozala na lelaki mais so benga na téléphone to sola en long et en large ça ne se passe pas comme ça c'est trop en tout cas donc bon babi wana évangile selon Marie-Jeanne donc c'est que Marie-Jeanne a imam na bango oyo bazanango na bela dinganga la patrona ndeka to bingaka et to évolue na biso Marie-Jeanne to komo ki na biso déjà na fin mais babi Marie-Jeanne a sali fête sa makasa munene qui est derrière Marie-Jeanne c'est que Marie-Jeanne babi c'est que Marie-Jeanne azaka na bambongo ne belé c'est que Marie-Jeanne akoma patronne na théâtre nzambe nanga nazuna nutena ne lokote omoninga naza ami ya ba mama poto ozo comprendre ba mama poto wana balelanga ba maluka ba mama Betty Fabela malgré maman yeti bolenge la tindite Jenny Bonsange pa tindite mabi pemba pe ba tindite na libota ne mobimba famille Bonsange ba tindi pete ponga so tindite na bo tindite ozo comprendre parce que samango tindite ozo comprendre ba o ba tindi ba se belé kutu na ba kombo na obo sana ozo comprendre ba CPPP ba Charlin la plus posée ba tindi mbongo do ba chaîne mususu ozo mona do moyo kuta lobezate malgré ya Francis de kando tindite ozo business class maboko bank atindite ozo comprendre boso kito na zuene ya téléphone te boso kito panda shala alinga atinda po wana mukonza diama po etika kaka masolo etika kaka pana ye ozo comprendre mena biko na batu nanga ba otinda donc na oye bakunde na lobate donc Flora Maleka maman Angola solo aza awa malgré baluki ba beta ye mupepe mobo mais Flora Maleka maza mwana nzambe atenga pe loboko donc etambola penza bongo oyebi na minute nde na saba trésor mbambi batu baze belé o kake msusu bakombo kutu ezozala te ba Nadia Nzuzi ba Beverly Nzuzi ozomwa na za pene belé o yanga ti lelo bazotindela nga ka code ozo comprendre te zaka ngamo te batu na bango ne sing to vana tournage bo muto batinenga code $500 ngaza na ka ba 500 te ngaza na ka ba 100 ba 50 ozo comprendre nazana ba code ba 500 ba million te ka muke na ngawana yango ba onyonga kaka mais bon ba zwaka bo vandi bo nana 3 code moko eza 450 musuza 500 mais to mona pe misana ngote nzambe boka ba pete boli a pete na bato bo fete pete bo sali pe loko ko tambongo pete biso to bunda ta mo muke ozo comprendre siko eza nini ona ndoki oza koloka bozwaka te siko bozo bambongo bosa pe loko te ngaso kota na mona ba bilomi kemike kota mbongo o mama bilomi kemike kota pe mbongo kota yanga ta 5000 mais bozwaka te mais bozwa poto tuna pe chaque jour de tourna chaque jour to que $30 $50 mais ba fana biso ba ida biso na ba $100 na ba 200 na ba 50 na ba maman Patricia Maketa Finda merci maman Natacha Motema ya papa papa na biso Simo Kimba mwana papa Simo ngabe nga baba na papa Simo Kimba papa Doris Moka ba mbote na bino donc ba maman Natacha na ba maman nga batika ngati Maman Betty Fabela,
ba yani marimbo yo ba yana babi eto tikote ba fifi bolili minoche fibo babi fibo bona ba fimbo donc ba zebele oui tunanga bo comprenanga ne mission bo zebele na Sabino et puis naza mémoire moi fraîche ndina tanga boy bo comprenanga so ki kombote pardon au moins émission aussi là na kombo ba kombo e komo ya osomona sko ba kombo zo ya mais nan ta o eke na ministre Diengo ya fondation Malasa donc bo ça l'effort hein babi risquin de calva motema Mariam Ndombas yewana risquin de calva motema Mariam Ndombas oui voilà. Balobi Bernard Caval komo kimanga motema Nadine Mwango okima poani opometenga mbongo opesite na yebi koza ba problème opesaka siko okima poani ma Melody la maintenance babi pisa bolo ja bolo kombo setanga mieux kasko yo saka signature Elodie la maintenance Rika bambote na yo Rika na Chris Mila bambote na bino balobi bozebele ba kombe ekima na Afrique du Sud kombe ekimanga balobi bon séjour na yemoko JDT la reine Esther to ne pe na kingdom to beta kitoko JDT la reine Esther soka yemo batama ezate abi mama fura kamango yo na Afrique du Sud des ayon c'est le cas porter bébé ya mikolo ba memoka na mokongo babi na jobu bo ebelo wapi mais botinda ba kombo bo pesa bon na bi ke jobu eza moi passe mais to sola na ba oya biso peka bien pour eza la kama je ne kepa mutu wapi sota moi 100 et ça est nu tongo msusu papi tu hein boss pitu njola Marie-Jeanne kinde place boy zo moi 100 bongo yo sala ngote pa bo zwakate na Afrique du Sud merci beaucoup Marie-Jeanne bonsoir à tête ngapela ko bongo bonsoir à tête mais numéro za na bo contacter kinga kateza boya bwana posa balobela ba produit bwana posa Karine Basonga azwaka Karine Basonga azwaka po kalta zo bala donc bozwaka en tout cas merci beaucoup na bandeko tout bozwaka boko ne toujours ko sunga biso po bozwaka et déjà na Marie-Jeanne Bololé na toutes nos questions ya soukara poto ka bwana biso Marie-Jeanne Bololé et Marie-Jeanne Bololé lelo ndo za kaboye soki kiti voit question ma paix to tonga mo muki longo na libo na bo mba na linga bon kaza bof en tout cas limbisa Marie-Jeanne Bololé lelo soki mutumo aye na mbongo abala Claudia olinga bon mwana nga na balete ngano balete mais mutango ko yana mbongo na ndenga loyenge te po lobi osa swindeni il faut oza mobali ya mobali penzo sepeli ko bala mwana pourquoi pas na boya poni eza kutu bien mona so bali pas avant l'âge nesi bona otangise boy awokende G3 et ça la plaisir nanga G3 soit je licence c'est sengo so mbala ye na boya te mais mbali mo te loka bike mamani Marie-Jeanne Bololé ya Lucas ko yani tina sima po alukasaka na mwana nga asko et simba te ya oyena ndenga bien po ba mwana nga na boya te na sambele panzambe mwana nga zo mbala bien on comprend parcours nezaka normal. Merci beaucoup. Tamsunga na mona pasi no linga mona nga mona pasi. Merci. Tamsunga comme na âge na balite no linga mona nga comme même pas na tamsuna ba 30 ans. Vous comprenez? Un mot pour Pierrot Ndombasi. Soki nga na lia manga ngai mwana nga lia manga ya sucre. Félicitations et heureux mariage kitoko elengi kitoko et puis ba courage makasi mingi na yemoko Pierrot Ndombasi motema Clarissa bo mela libala lisantu obi salenga gu et salenga elengi yape tompe na biso ton loulou na biso ah non na beta mono ya Pierrot beta mono na beta na biso salenga kitoko ton otala no raisonner enga nkolo omenga mukona bala ndena ko liambanga mbana na liambanga ka wono uyina bulangote mais ti avant na tsamute fonga baba ba pese na pe ambongo na sa lomo na
na lia mobile na lia babine mbanga wana ya mai bien soupe ya na biso ya bouillon donc obi salenga plaisir tana ota ton pe na ota Clarisse siko na obi so za mtama beto ke sengo mona kati siko batamta mabe batalaka na deuxième regard ya faux mais siko ngesenga plaisir donc agu nalinga na bossa na eloko oyo kaka bato toaki na bona salle ya fête ya Pierrot ba remarquer na ba comédien on dirait bazolinga susu ko sil sa fête sa baninga te surtout ça merci beaucoup Wamayele non Wamayele nesa bosakate omoni nani normalement bosalaka mabe comment oye fête moninga to boité tout ça samedi te tout ça vendredi pour ça bon chose a raison na tournage lobi non ngaze na tournage na tourner ndo tourner na ba mabio kele osomona donc boye fête moninga boleka onze boyoka ni boke et puis bobi babino sunzela moko boso bi manzela moko boke wa boke sani bakoma même ça obi esalenga mabe et puis esalanga mabe bata sal ba remarquer obi tala siko biso to bimi 4h30 bata sal ba obo c'est la katongo obi to ma 4h30 bata sal ba réclamer coûte siko ba oba bimaki mufuku wana 0h inerte bino to boite biso to tona bandako tika ipe kame bandako wana to sepela na muninga tina suka to bina na muninga azana ba tala moyo tompe Pierrot azana ba sentiment mo azana bilengi aki ne sengwa ko bala Mosne Clarisse donc azana bolingo makasi ya Mosne Clarisse pas sepela nda mona ebiso po Pierrot ko ipe obenga batu mususu mettons tu as une invitation à PCO c'est la considération mais yo leka koke et puis likamusu na obeta sete tango ebike omoni biloko na basomba na mbongo so biloko etikali batu pe bazonga na ndako poli na balamba pete mais ça na batu mususu obaza na kobinga bomba nani oyeno ozi biloko belé o lepete o tsema nzaka non tamye kutu kozwa na ote ozomona tamye kutu kozwa na biloko batu te siko batine se ba makati mpongo boy abengo na fête na makati alba minga ya za mu comprendre siko abengo na fête na ozu biloko belé emsa bi ke no mo anegele okisoka zobala ozo comprendre siko yo ye fête ozu biloko tondisi na sani moleka eloko moko ozo ogeye de préférence bi ko so le na ndaku na ko so biloko mutebele te olekaka pas okay Vanda, so mon oza milema be, obi ke journal no yende fête. Fonda tati batamo bongo ke. Po ba lo ateke batonso bakende wana kaka, bakende ka po na ba tournage. Ngana zonga ki to longona bino ba 4h30. Na lali muke na lali 2h du temps. Tamba benga mbala moko ponga za so ti fête. Na kenda na sukoli mbala moko pona lembate. Na sukoli pana te mafuta na nzoto na lali. So na lali fiske 1h du temps ou 1h30 na zongi. On que tournage la bête boulot na zongi na ekolala ça se passe comme ça aux raison ni bongo bato bazake même si attend ba makati ba fibo lili nde bazana ba poto wana o mape azongi pe sous 21h mais il faut encore sous 4h pour bango kuna eza la loi dure mais c'est la loi na poto donc il faut to ça à 5h donc 4h il faut comment ozomona siko tasko ba biloko bongo ne singa vina nga beda efumu apesa nga conseil Marie-Jeanne faut vous avoir ba notion hein biso awa abine singa kinda musala 3h pourquoi na lingana koma avant bafungola voilà tanosko niveau la considération na considération sko yo yefeta mutu bon tati 5h ko merci beaucoup bozala bien na ton petit merci beaucoup pona non parce qu'en général ça ka fête ya ton petit sinon le bango na remarqué na ba fête nyos oh bimsa mutu nesi mutu po ba fête mseza ka masangete OK po to kenda fête ka pona olia tenite mais ko sangana wana sala bien bobina na muninga sala pe bien ko bitina batamo boy bokabwani maria kete
mais yo ke Aruma sima. Basa wapi? Oh ba mari musu banda okina mo boy so ba kotika bo meli papa mo bakina ba pe nuit de noces mais le ba mari ba kuma vanda so titongo bakinda lisute Merci beaucoup Marie-Jeanne Bololé, merci beaucoup de bandeko tout. Waneza remarque oyo ba famille ya tonton Loulou et puis na ba mie connaissance ya tonton Loulou ba sala ki na biso ba artiste qui est toujours sala mabe ba remarquer na ba fête mingi bozo yaka bozo zongaka. Surtout famille ya ba ya pe ba Josi ya Ker ba bi moi si wazana ba fossette ya kotara partout donc ba regretta makasi ba bi ba Francine mère double babi yé pas regretter makasi donc tout tika osala bongo ils osala vraiment mabe et tout ça qui na Marie-Jeanne Bololé o azala qui invité na biso ya mukona lelo to sol na ye to fingi mutute po biso na kingaka to finga mutute. Et merci beaucoup na bandeko tout ndé na saki bino to na Marie-Jeanne Bololé o azala qui invité na biso ya mukona lelo. Et merci Nane Bozaki branché scotché Olanda émission na bino kitoko invité face à la Lou. Quant à moi, je dis merci na mon boss RK Muchanga Champions League et na Naomi Barcelone bambote no yangwana bambote belé na Jiveshinto ya les pères de jumeaux babi parents français yangwana Yannick Makia des multimillionnaires Njilwa Chief Master na ngai Clave Maleba Ganjogo ina bosante na Josi Yaker moi ça pembe et babi komona ye ana balolenge mo bwino ngapina oluba mo trotte po boyebi kandeza ka bambote belé na boza tellement belé Dorcas Ngemi babi Dorcas Ngemi bambote nu ngwana na États-Unis l'américaine bambote belé na fondation Christos fondation ya couple Christopher Kanyuka ya mama Judith La Rose bambote ngwana mama Titi Kifwani motema ya papa Blaise Dede Makiadi lipasa ya mama Mimi Swami la Suarez bambote na bino ngwana babi bino nyos bolinga biso bambote ngwana Clave Maleba Ganjogo mama Fadi Lumwamu na kati ya États-Unis mama Fifi Lukula na kati ya Bobini mama Ani mama na Ade bambote tout na bandeko tout bolinga biso mingi babi kumalo derrière caméra et mbunga na kati ya montage et Bob Kinzombe babi Marie-Jeanne Bololo ndiringa na yo to silisi na biso to kabwa na biso awa tena moningana to kaboni me ojo kafuba na bosana ki motema nikishu do ba o yangai ata na bosani na biki na ratapango les jolis botuna balobi bokila lokondo ifala pekato onye lo sako na bino lo sako na yo bokulaka amoros lolingo bokulaka amoros lolingo lo sako na yo wumela vienanga ziko munduti ziko munduti vienanga bambote babi ya mukolo yo leki bango. Merci beaucoup. Nganabino, on dirait au monani la semaine prochaine et puis d'un nouveau numéro. Merci. Barcelone TV. Vas-y. Papa, maman. Et tu donnes à mon personne.